Shalom, shalom, shalom peuple de Dieu. Merci une fois de plus les sous na opportunité autozui na mokolo ya lelo. Et qu'on a injuste pour nangai kobanda séance ya prière sans pour autant qu'on remercier un serviteur ya Nzambe, le pasteur Caleb. Ou ya pesi biso opportunité na tongo ya lelo. Ou ya pesi biso opportunité na ngonga oyo. Tomeka kovanda, tomeka ko partager ensemble penser ya Nzambe na tongo ya lelo. Avant tokende plus moulaï, na kulingana yemba nzembo moko avant que to benye na kati ya nini, na kati ya prière. Aukola le o, awe tule saukola le. Saukola le o, awe tule saukola le. Jamakanda wiya papa wiya. Papa waniwe mania, nia. Que l'Éternel soit béni. Merci une fois de plus, Lissousou. Sans pour autant tarder, ndenge boye bibiso na séminaire na biso, où ils allaient intituler Force contre force. Pendant la zone babu na kosenga montuno so zali animé de bonne foi, au banda ko partager vidéo. Mais quand ko parvenir message au nandeko moko ou peut-être kazali enfermé ye moko. Mais quand on tenir compte, il y a camarades moko peut-être qui azali se retrouver dans l'abandon. Azana moto te pembe na koki ko réconforter. Kaka capacité na yo ya ko share vidéo oyo. Capacité na yo ya ko partager message oyo. Et qu'on a la bénédiction pour na sœur moko avandi quelque part. Et qu'on a la bénédiction pour na frère moko azako se retrouver dans maladie. Et qu'on a la opportunité pour na moto moko yo kanzambete à découvrir nzambe na dimension ya sika. Na ko rassurer na journée à lelo to ko bonde la ndenge to bonde la ka chaque fois te puisque la prière ezalaka raison te ya répétition. La prière, la Bible dit que c'est poussé par l'esprit. Ezalaka nango kaka poussé na esprit nde moto alobaka na tina na nzambe. Prière ekoki jamais kokoma monotonie. Que chaque jour ezalaka maloba moko nde moto alobaka. Que chaque jour ezalaka nango répétition ya maloba moko. Non frère, non bien-aimé. Nalingi to révolter penser na biso. Nalingi o révolter être na yo. O réaliser que soki o bomi temps na yo, soki o bomi pongi na yo et que o se retrouver na instant oyo. C'est parce que tu réalises que za na nzambe moko za likolo ya banzambe nyonso. C'est parce que za ko réaliser place nini o ezali ko tia nzambe. La Bible dit chercher premièrement le royaume. Na lingo banda ko découvrir na kati na yo que royaume ezalaka nango toujours liboso. Na lingo banda ko faire révolter penser na yo. O réaliser que soki ozali oyo zali, ce n'est pas par rapport ya yo moko. Ezali nango te lié par la capacité physique na yo. Puisque moto pesa ka yo capacité à koloba ezali nzambe. Na lingo banda ko révolter penser na yo. Na lingo préparer motema na yo. Je t'assure ko bonde la ndenge to bonde la kate. Je peux te confirmer que l'Éternel Dieu que nous servons, le Dieu de la cité de refuge, Azan Zambe ali kukumate, Azali Zambo azalaka aveugle te, Azana capacité à révéler biloko et bombani. La Bible dit invoque-moi, je te répondrai, je t'annoncerai de grandes choses. Biloko yo nano saisissa te, biloko oyo yo kaka karamatoi, biloko oyo traversa kaka pensée na yo. Mais je te dis que Zamba zana makoki ya kopesa yango na journée ya lelo. Na lobi lelo force contre force. Nalingi to partager sur la force de la réclamation. Makasi nini oyo ebatama na sima ya réclamation. Pour le passage biblique na biso, tokotanga na Marc 5. Pour la audition ya malamu na ko répéter lisusu, tokotanga na Marc 5. La Bible dit na kotanga banda verset 1er, na kotanga tati na 5. Ils arrivèrent sur l'autre rive du lac, dans le pays des Gadaréniens. Dès que Jésus fut hors de la barque, un homme vint à sa rencontre. Il sortait des tombeaux. Il était animé par un esprit impur. Cet homme habitait dans le tombeau et personne ne pouvait l'attacher. Bible dit personne ne pouvait l'attacher, même avec une chaîne. En effet, souvent bazalaki ko attaché na ba barre de fer, mais azalaki na ko buka yango. Il avait cassé les chaînes et brisé le fer. Et personne n'avait la force de la maîtriser. Personne n'avait la force de le maîtriser.
Balobi, il était sans cesse nuit et jour dans les tombeaux et sur les montagnes. Il criait et il se blessait lui-même avec de pierres. Amen. Nakosuka wana. Bible totalisa biso lisolo o babengaka ya Christ na le démoniaque. Autrement dit babengaka fou de Gadara. Bible totalisa biso aspect ya ndeko moko boye solo. Saisi par des esprits impurs. Azalaki menacé peut visiter na ba pensée à bienté. Azalaki visiter na ba esprit o azalaki ko tourmenter ye. Bien-aimé, et kokozala lokola yo. Pour la condition ya fou wana peut-être que zalaki impur. Mais yo et kokozala l'air sous situation ya famille na yo. Lelo au travers ya prédication ya lelo. Pasteur a relaté deux aspects à vie à moto. Oye koki ko déterminer futur na ye. Il a parlé du destin oye utaka epa ya Nzambe. A parlé de la puissance du sang. Biloko bonité to hérita na makila to zwa na ba parents. Oponaki ozala oyo zalité. Mais juste à cause ya circonstances moko donné. Ndenge to bakana lingala to ponaka te famille nini osengeli obotama. Mais bizarrement obotami na famille moko. Ndenge zalaki condition ya fou oyo mokolo moko. La Bible dit que zalaki na bangonga o azako lela. Balobi azali ko ganga na ba montagne. Balobi azali komi zoki sanzoto. Frères et sœurs nangai. Mais ka komi tu na circonstance na yo ezanini. Peut-être que tango fou o azalaki koloba. C'est vrai ba te ya biso na ndenge belé. Ba ebisa biso ke fou azalaki na ba esprit impur. Balobaki kazalaki ko buka ba chaîne. Mais ba décriva te tango azalaki ko crier. Balobati azalaki komi zoki satina nini. Bien aimé, peut-être que zalaki crie à désespoir na ye. Peut-être que fou o azalaki koloba na motema na ye. Alobi Nzambe, est-ce que yote moto kilangai? Alobi Nzambe, est-ce que ngape nazali fils ya Abraham te? Alobi Nzambe, est-ce que ngai pe nazako mériter te ke babenga ma moto? Alobi est-ce que ngai pe nazako mériter grâce na yo te? La Bible dit que ce fou se blessait. Azalaki komi zoki satongo pourquoi? Azalaki ko ganga na ba montagne. Moto moko ta ko décrire ba cri na ye. Moto moko ta yeba ki souci na ye. Moto moko ta yeba ki pensée na ye. Mais nga na yebisio na mokolo ya lelo. Na lingi o révéler et o révolter pensée na yo. O comprendre que fou akoka ki pe ko ganga mongongo ya Nzambe. Akoka ki pe ko bele la Nzambe. Alors ba Seigneur, où es-tu? Est-ce que Zambo tikinga boye pona nini? Est-ce que vinange kozala kaka na circonstance oyo? Te fou wana zalaki kolela. Il était en train de crier. Alobi Zambo zawapi. Alobi Zambo zawapi. Alobi tikinga iboye pona nini? Est-ce que za yote Nzamba bomoi? Est-ce que na kelama ne lilingi na yote? Te jour wana fou wana zalaki kolela. Circonstance ya fou wana bien aimé. Et koki kozala problème o ezali ko tourmenter yo. Et koki kozala réputation na yo o moto abebisa. Moto zalaka na ye moninga. O yo zalaki ko benga meilleur ami na yo. O benga ki yeke intime na yo. Mais bo se retrouva na jour moko. Yende moto alobi ba secret na yo. Yende moto a exposé vie na yo. Yende moto a parlé en mal na yo. Te na motema na yo zoki. O connaître ba blessure intérieure na kati na yo. O mitu yo lobi Nzambe tina nini yango na yeba kiye. Mais non, je te dis une chose. Bébé lobi ke mokolo wana. Christ a lobi allons dans l'autre rive. Non, nous avons un Dieu fort. Tozana Nzambe moko azana makoki ya koyeba. Alors que tu invoques l'Éternel dans le silence. Azan Nzambe oya yo kaka. La Bible dit en ce jour-là. Christ a lobi to kende na ngambo mosusu. Puisque le Christ avait reconnu. Ayokaki na mongongo na ye. Il y a aussi un fils d'Abraham quelque part. Azako bele langa Nzambe ya bomoi. La Bible me dit que tango Christ a bimi na barque. Alors kapozaki kaka makolo na ye na se. Alors kapozaki kaka matambe na ye. La Bible dit que démoniaque ya pusani. Abandi ko ganga lobi nini yango yo nanga. Non, tozo parler likambo ya force. Non, le fou o bazalaki ko menacer. O Bible lobi ke ba meka ko kanga ba chaîne buka. O Bible lobi ke ba meka ko tia ba barre de fer ya buka. O Bible lobi ke nani yango akokaki ko maîtriser ye. Mais zalaki likambo ya force contre force. Mokolo wana kutanaki ne ngambe ya mobali. O azalaka na capacité ya kokweisa bato. Non, les esprits impurs
va reconnaître na kati na bango balobi c'est vrai nous sommes forts oui ya solo tozalaka makasi mais nous avons affaire à un homme plus fort nalingo belela nzambe olobaka nzambe azali le plus fort te azalaka na ye nzambe ya force te azali nzambe ya baforce ebele yango tobengaka ye général te mais tobengaka ye général d'armée puisque aza nzambe ya force bien-aimé dans le Seigneur nalingi o révolter pensée na yo o réaliser que lorsque la Bible dit moto moko te akutana na nzambe moko te akutana na Christ atikala lolenge moko jour oyo fua amonanaki na Christ la Bible me dit nzamba menasa ba esprit oyo nalingi nzambe lelo amenacer ba esprit tourmentaka yo problème ba esprit impur na yo ezali nini peut-être que ezali manque ya concentration peut-être que kokoza la manque ya volonté nani ayebi soki ezali makila na yo oponaki na yo lobaka makambo ya bato te me makila oyo olati na nzoto ezotinda yo sala makambo olingi te oponaka na yo tokipe makambo ya bato mais au-delà ya force na yo moko il y a un esprit qui réclame il y a un esprit qui crie alobi me yo makila oyo zanango toyokana ke tolobaka boye oyo nyonso akomema makila oyo na monoko na ye sengeli na ya finga o se retrouver na kati ya kofinga c'est parce que tu n'as pas compris le mystère oyeba kite makila nini oyo zwa oyeba kite makila nini oyo mema mais na tongo ya lelo je te rassure mon frère nalobi na rassurer na tongo ya lelo nous allons déboulonner dans le monde des esprits nalobi Satan ko sentir le sambo ya yokate nalingi préparer pensée na yo nalingi préparer mentalité na yo tu vas élever n'importe quel nzambe oko élever nzambo ya bikisaki fu ya gadara oya bimisa milimo ezalaki koganga na kati na ye oya kweisa ba aveugle oya bikisa ba paralytique ba aveugle ba mona bato bazangaki makasi bazwaki makasi dans le nom puissant de Jésus-Christ. Bien-aimé nalingi réaliser to bandi culte na retard to kokene musika te nalingi réaliser prière to kosala lelo nalingi disponibiliser motema na yo rends-toi quelque chose nalingi retenir eloko moko oui il y a force et force on parle de force négative on parle de force positive quand on parle de force négative on voit tout ce qui est lié au mal oyo nyonso ezali ya mabe oyo nyonso ezali ya impur oyo nyonso ezali ya incapacité oyo nyonso tu ezali ya manque ya boignan yango tobengaka force négative mais lorsqu'on parle de la force négative de la force positive tozomona grâce ya nzambe tozomona loboko na nzambe tozomona puissance ya nzambe tozomona présence ya nzambe oh bien-aimé dans le Seigneur mokolo yo fu ya gadara oyo abandaki kolela na kati na ye alobi Seigneur aie pitié de moi aie pitié de moi na yebi nazana ba esprit impur na yebi ke ba rejeter ngai tala ngai na vandaka na tombe na cimetière bien-aimé dans le Seigneur moto azalaki mokufi nani yango avanda na cimetière cimetière ezali place au moto soki akufi bakendaka ko déposer ye mais mwana mobali oyo bien que physiquement vivant azalaki mokufi il était mort en esprit mais nase na besebele azako vanda na ba cimetière esika bato bazali censé bakufi esika bato basila pema bavandaka esika masolo ebeta makate abandonné à lui-même ezande tuyo bien-aimé ozwa ki circonstance moko na vida yo o se retrouve ozali yo moko o benga ki moninga malamu atiki yo o lobaki mon frère intime el jour wana bwaki yo bana oya yo moko bapesi yo mokongo mais nalingi na réaliser loko moko il y a un Dieu qui est assis au trône eza na nzambe moko avanda na trône na ye Bible lobi qu'il a reçu un nom eza likolo ya bakombo nyonso liboso na kombo na Yesu nalobi problème na yo ekofuka
nalobi maladie na yo ekofukama, nalobi difficulté na yo ekofukama, nalobi ba problème na yo ekofukama. Non, je crois à la parole de la Bible. La Bible dit, peu importe les grandeurs, il y a problème, mais Nzambo yo tozobondela, Nzambo yo tozobondela, Nzambo yo tozobondela. Il est plus fort que problème wana. Nazakobela le Dieu de force. Nazobelela Nzamba moto. Nazobelela Nzamba moto. Nazobelela Nzamba moto. Nazobelela Nzamba moto. Zambo ya salaka. Akita. Kita. Kita. Kamwisa. Kamwisa yaya. Kamwisa. Au nom puissant de Jésus-Christ. Dans le nom de Jésus. Nalingi to bondela sikoyo. Toko banda ko bondela na Nzambe. Nalingi webisa Nzambe lobi Seigneur. Vous allez commencer la prière contre toute forme ya échange satanique. Échange satanique ezali nini? Nabenga ka échange satanique ezali capacité o Nzamba pesio. Ezala biloko o Nzamba déposa na vie ya moto. Ezala biloko o Nzamba tia na bomoi na moto. Mais le diable malin qu'il est, alors bien soki na tiki mwasho na ba potentiel oyo, soki na lobi na tika ye na biloko oyo, ako risquer à exploser lobi, aye a pesio o ezalaki ya yote, a retirer o ezalaki Nzamba pesaki yo, na lingyo bondela Nzambe, loba na Nzambe boye, olobi Seigneur je prie contre tout esprit à échange satanique, oyo diable astia na vie na ngai, oyo abotola na bomoi na ngai, oyo longola na vie ya bana na ngai, oyo longola na vie ya mobali na ngai, oyo longola na vie ya couple na ngai, na kombo na Yesu tobondeli, dans le nom puissant de Jésus-Christ, oh Dieu de gloire, Dieu de paix, na eko tombola yo lelo, na eko bele la Père de gloire, contre tout esprit échange satanique, et loko nini au diable ya ngai azwaki, et loko nini ya diable o azwaki ya ngai, na eko bele la yo le Dieu de force, na eko bele la yo Nzamba kokamwa, na eko bele la yo le tout puissant yaya, éternel Dieu de bonté, Bible lobby, le Seigneur de ce monde vient, il n'y a rien à ngai aye katinanga, et loko nini ya diable ezananga kolo, et loko nini ya diable onga simba, et loko nini ya monguno ba pesa yaya, na telemeli tout échange satanique, o et salama na via banananga, et salama na via famille nangai, et salama na via église nangai, et salama na via ba connaissance, dans les noms puissants de Jésus, oh Dieu de gloire, Dieu de paix, na eko bondela yaya, contre tout esprit, tout échange maléfique, o et salama kana monde ba esprit, o et affecta santé nangai, bazwa ki santé malamu Nzamba pesa, ba déposer maladie, bazwi o ezala ki intelligence, ba kotisi bozoba, yango na eko telema yaya, le Dieu de gloire, le Dieu de paix, na lobi Père de gloire, na bandi ko briser tout échange satanique, o et salama na vinanga, o et salama na bomo inanga, o et salama na bomo tonanga, dans les noms puissants de Jésus-Christ. In the name of Jesus Christ, we pray. Alléluia. Nalingi obondela pe déclarer le kolangai. Nalingi oloba eloko o 3 fois. Nalingi to ensemble. J'irai de l'avant. Nako kende liboso. To répéter encore 3 fois. Ok, allons-y. J'irai de l'avant. J'irai de l'avant. J'irai de l'avant. Amen. Nalingi to répéter lisusu eloko o 3 fois. Olobi malgré l'opposition, je serai vainqueur. To répéter encore 3 fois. Allons-y to kende. Malgré l'opposition, je serai vainqueur. Malgré l'opposition, je serai vainqueur. Malgré l'opposition, je serai vainqueur. Alléluia. Nalingi to bondela sikoyo. Nalingi to bondela contre toute forme ya ba horloge satanique. Horloge diabolique ezanini. Bible talisi biso peut te comprendre dans le monde des esprits. Tango diable a déposé sémence na vie ya moto. Tala mwana mobali o abotami na famille oyo. Baloba mwasi akoki ko balate. Baloba mwasi akoki ko botate. Baloba bana bakotika la banzemba. Baloba bana bako réussir te. L'ennemi dépose o to benga ka horloge diabolique.
horloge diabolique ezanini ezali mesure moko ya horloge oyo ezalaka operaka na monde ba esprit batie yango na esika moko balobi na mokolo boye na ngonga boye na minute boye na seconde boye horloge wana eklike tango horloge wana eklikaka okomona moto yebaka malamu akomi visiter na folie okomona mwasi azalaka na libala kimia akomi kobanda via bondumba okomona mwana azalaki maele na classe intelligence ebungi puisque na monde ba esprit horloge diabolique bapozaki oyo baplasaki ekokisi ngonga nango ebeti e retour moko esalami nalingi banda kobondela na Nzambe loba Seigneur nazobondela contre toute horloge diabolique oyo bapositionna na vie na ngai oyo nayebi na oyo nayebi te. La Bible me dit une chose, invoque-moi, je te répondrai, je t'annoncerai des grandes choses. Biloko yebite loba na Nzambe lobi Seigneur horloge diabolique nyonso oyo batia na foyer na ngai horloge diabolique nyonso oyo egangaka na makila nazomema horloge diabolique nyonso oyo egangaka na famille ya papa to ya mama na nga nalingi banda kokweisa yango loba na Nzambe lobi Seigneur na bandi opanza ngo loba na bandi opanza loba epanzana tobondeli dans le nom de Jésus horloge diabolique nyonso oyo batia na bomoi na nga oyo batia na vi na nga oyo batia na vi ya bana na nga nalobi ekweya nalobi ekweya nalobi ekweya nalobi ekweya nalobi ekweya nalobi ekweya dans le nom puissant de Jésus-Christ nalobi horloge nyonso mystique oyo egangaka malheur nalobi horloge nyonso diabolique oyo egangaka confusion nalobi horloge nyonso mystique oyo ebelelaka désespoir emema confusion na vie na nga emema désespoir manque d'appétit maladie quelconque dans le nom de Jésus Zambe na bandi obuka Zambe na bandi obuka Zambe na bandi obuka Zambe na bandi obuka epanzana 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 dans le nom puissant de Jésus-Christ dans le nom de Jésus Zamba bikamwa na ekotele ma Père de gloire na eko proclamer victoire contre toute horloge diabolique o batiana nzela nanga o batiana vinanga o batiana ba pensée nanga o bakotisa na bomoi nanga na eko belela force euta te pai na yo o visita kafu de gadara ebanda ko bebisa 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 na kombo na Yesu Christ dans le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Nalingi to bondela bien-aimé. To bondela siko contre toute corruption ya pensée. Eloko nini o diable atiaka na bomo ya moto. Ayebi ke moto ndenge Nzambe akelela ye. Nzamba déposa ba potentiel o ezali éternel. Moto azali censé à vivre na kimia. Je m'excuse. Moto azali censé à vivre na kimia. Moto azali censé à vivre na bolingo. Moto azali censé à vivre na polele. Motema na ye ezala na kimia. Mais le diable a sali nini. Aye comme ma corruption ya pensée. Aye kozwa capacité na moto. Yango monaka moto azali na difficulté ya mosala. Alobi na moneza na ngotan ya Nzambe. Moto azali na problème ya santé. Alobi moto nyonso abela kanaye. C'est puisque le diable a réussi. Ya kokota na kati na pensée na ye. Aye ko corrompre pensée na ye. Aye ko changer lolenge na ya komona. L'homme arrête de voir les choses comme un Nzambe. Atiki komona na makambo na miso molimo. Abandi ko ndima o ezali pensée ya Nzambe. O ezali pensée ya diable. Le diable a réussi à corrompre pensée na ye. Na lingo bandu bonde na Nzambe. Loba na Nzambe lobi Seigneur. Na bandi ko briser toute corruption ya pensée. Oye lata kangai, oye visita kangai, oye lata kabana nanga.
elataka mobali nanga, elataka famille nanga. Loba na nzambe en ce jour, loba nzambe na tongo ya lelo, alors que toza ko connaître séminaire, deuxième journée na biso ekomi na porte, loba na nzambe lelo, loba Seigneur na bandi ko bukango, na bandi ko briser yango, na bandi ko repousser yango, na bandi ko chasser yango, na kombo na Yesu, nde tobondeli. Dans les noms puissants de Jésus, Dieu de gloire, Dieu de paix, yaya, na ekobondela contre tout esprit à corruption à pensée, oh l'ennemi a tient na vinanga Seigneur, na yoki mwana mobali okozanga mosala, alobi ezango ta ya Nzambe, il n'a pas consulté Nzambe, atuni atako Nzambe te, mais l'ennemi a réussi, ya ko changer cerveau na ye, ya ko corrompre pensée na ye, ya ko corrompre pensée na ye, ya ko changer mentalité na ye. Cet homme qui pouvait voir les choses clairement, aza komonango lisusu te, o ezali anormal, akomi kobengango normal, o ezali juste te, akomi komonango juste, tout simplement parce que pensée na ye, ezali corrompu, ko ezali corrompu, diable a corrompre ango, yango na ekobondela, le Dieu des capacités illimitées, papa capable, Zamba Miakoki, Mazanga Ndelo, nalobi pensée nyonso, nalobi corruption nyonso ya pensée, ebando kwea, ebando kwea, ebando kwea, ebando kwea, ebando kwea, na kombo na Yesu. Oh Dieu de gloire, Dieu de paix, Zamba Makoki Mazanga Ndelo, na yekobondela yo le Dieu de gloire, na yekobondela yo papa capable, na lobi tout esprit ou ezali yo te, ou ezali ba pensée négative, ou ezali ba pensée corrompue, pour etenga na pesa mokongo na maloba na yo, pour etena rejeter ba principe na yo, pour etena boaka maloba na yo Nzambe, dans le nom de Jésus, na lobi Zamba Makoki, na lobi Zamba Motuya, nalobi papa capable, dans le nom de Jésus, ebando kwea, ebando kwea, ebando kwea, ebando kwea, na kombo na Yesu Christ, dans le nom puissant de Jésus. Nalingi to déclarer ensemble. Nalingi loba eloko moko. Loba bana na ngai bakosala oyo ngai parana papa na ye na salate. Soko zali moso lobi mama na ye na salate. Toko déclarer yango 3 fois. Toko loba bana oyo yanga bakosala oyo ngai na salate. Esika oyo ngai na longa te. Bana na ngai bakolonga. 3 fois to déclarer. Bana na ngai bakosala oyo ngai na salate. Esika oyo ngai na longa te. Bana na ngai bakolonga. Bana na ngai bakosala oyo ngai na sala te, esika ngai na longa te, bana na nga bakolonga. Bana na nga bakosala oyo ngai papa na sala te, esika ngai na longa te, bana na nga bakolonga. Alléluia. Nalingi to bondela Nzambe sikoyo. Nalingi to bondela Nzambe contre tout esprit ya ba pompier diabolique. Na benga ba pompier diabolique ezaba nani? Ba pompier diabolique ezali ba esprit oyo tango ba détectaka eloko ya Nzambe, ke Nzambe a libéré bénédiction moko songolo et a ko toucher mwana na ye. Balobi ba pompier satanique ezali ba oyo ba ka ko boma moto ya Nzambe na vie ya moto, alors que l'Éternel a dit, alobi je mets en vous, alobi na déposer la pesi autorité, na pesi pouvoir, na pesi puissance, alobi bokozala na moto, alobi que le feu brûle continuellement. Zamba alobi na biso, alobi moto na ye et brûle continuellement dans zoto. Mais le pompier diabolique oyo bayaka ko boma moto na Nzambe na vie ya ba chrétien, non alobi bien aimé, parfois tu ne réalises pas eza na moto ya Nzambe pelaki na vie na yo, eza na moto moko songolo ezati kopela,
mais oyebite ndenge nini yango obeta kaka masolo olobi moninga ndenge na salabwe période moko songolo na bandaki obondela nazalaki soki nazobondela oka bato bazokamwa nalobi bien aimé oza ko se vanter na eloko yo perdre banda komituna makasio eke wapi. La Bible dit dans le livre de Galates, alors tu courais bien, mais qu'est-ce qui t'a empêché de courir? Alors ozalaki kokima malamu nani yango apekisi yo nani yango atikisi eloko yo alobi volonté wana ezeuti epai ya moto abengi yo te. Ça ce sont les œuvres de pompiers diaboliques, ba pompiers sataniques oyo bayaka koboma moto na nzambe katikati na vie ya bakretien oyo bayaka koboma moto na nzambe katikati na bomo ya bana na nzambe. Nalingi obelela loba na nzambe sikoyo loba éternel Dieu de gloire nazabandi kobondela contre tout esprit ya ba pompier satanique ya ba pompier diabolique oyo bayaka koboma moto na nzambe likolo na bomo inanga likolo ya vie ya mobali nanga na vie ya bana nanga na vie ya famille nanga dans le nom puissant de Jésus tobondeli. Dans le nom glorieux de Jésus, Zamba Makoki Mazangandelo, na ekobondela contre tout esprit, yaba pompier satanique, oh bayaka ko dérouter nga, bayaka ko boma moto na nzambe. Oh Dieu de gloire, tu as dit dans ta parole que le feu brûle continuellement. Zamba Makoki, moto yangeke wapi, le pompier satanique, nalobi le pompier diabolique, bayaki babundisa, boma moto ya nzambe kati na bomo inanga nalobi lelo yaya lokolo benginga nalobi lelo yaya lokolo interpelenga na babando kweya babando panzana dans le nom de Jésus. La Bible me dit le ennemi viendra comme un fleuve, l'esprit de l'Éternel le mettra en fuite, il viendra sur un seul chemin, ils seront dispersés sur cet chemin. Babando panzana, bapanzana, na kombo na Yesu, non Dieu de gloire, nazobondela yaya, contre tout esprit, yaba pompier maléfique, baboma moto ya nzambe, na via banananga, moto ya nzambe, na via lingomba nanga, moto ya nzambe, na via pasteur nanga, moto ya nzambe, na via mwasi nanga, moto ya nzambe, na via église nanga, babando kweya, bakweya, na kombo na Yesu Christ. Dans le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Nalingi to bondela Yesu bien-aimé. Ce qu'on te bondela contre tout blocage d'esprit. Blocage d'esprit ezali nini? Ezali capacité o batia kana moto. Atika komona makambu au-delà ya ndenge sengela kina ya komona. Est-ce qu'il arrive là au ténam? Oh Dieu de gloire. Na kanisi lisusu merci Saint-Esprit. Na kanisi ndenge pasteur azotea. Alors qu'il parlait de sang. Na lobi tango makile zo ganga. Ezana lisolo ya mwana mobali moko akenda ekoluka mosala. Tango akei ko passer interview na ye. A komi à se préparer comme il se doit. Azwaki kutungolu ya koyeba na moto moko asalaki interview wana avant ye. Ayebisa lobi ndeko ba question ya lolenge nini ba posaki. Frère wana ayebisa lobi na yebiso interview wana ezali simple. Mutu azo poser ba question ba yebisinga kaka ba question wana ndazo bandela. Donc ezala tangu yo kokende. Eza kaka ba question wana nda ko poser. Mwana mobali azwi ba question. Atie yango na bout de feuille. Abandi ko méditer. A méditer. Alobi ça va. Le lendemain, tangu na kokoma na ko beta interview. Mwana mobali ya komi. Kaka tangu anyati makolo na ye na salle. Kaka na ngonga oyo makolo nyati. Nalobi na kati ya makila na ye.
les esprits à chômage et gangi elobi ah mwana mobali oyo okomia wa ndenge nini oyebi te ke toloba na famille oyo tozali moto akozwa mosala za te yo olingi obuka mibeko oyo tata na yo abuka te olingi obuka mibeko oyo mama na yo abuka te mwana mobali oyo akoti na sale bapesi ye kaka mbote ya pamba nalobi cerveau makanisi ebungi bapose question boye ayebi te batunu eloko boye mwana mobali oyo ayebi te abimi abanzolela alobi nini yango eloko nini yango me bakestion natangaki yango na meditaki yango cerveau nangeke wapi nayebisi yo bien aimé lorsqu'il y a le blocage d'esprit le diable joue atangaki na lecture ya makila atangi na lecture ya makila alobi makila ozoporte le diable a dit eza faute na nga te oyo nga nazotanga na makila balobi chômage aja moninga na yo okoki osala te okobuka mibeko te mwana mobali oyo abimi aleli nalingi te eloko ekomela yo ekomela bana na yo te ekomela mobali na yo te yango nalingi obondela loba na nzambe olobi seigneur nabandi kobondela lelo contre blocage nyonso ya esprit oyo esalaka ke nabosa na makambo eza motuya nalobi na kombo na Yesu nde tobondeli Éternel Dieu de gloire, Dieu de paix, naeko élevé yo, naeko adoré yo, naeko pambola yo le Dieu véritable, naeko glorifié bon Nzambe na yo, ezana Nzambe moko te likolo na se, oazana makoki ya kosala ndeti yo, ezana Nzambe te yaya, oya kangola kalokola yo, ezana Nzambe te nkolo, oya bikisaka lokola yo, yango naeko bondela lelo, blocage nyonso ya esprit, oya empêchaka nga na avancer, oye empêchaka bandeko nanga ba avancer et bloquer même lingomba nanga oye ezalaki expérience ya mwana mobali oyo makila oyo na memi na nzoto Nzambe naponaki te napona yango te na bolingo no Nzambe o permettre na botama na famille oyo tala lelo makila ezoganga zambo za wapi nalobi blocage nyonso ya esprit oye empêchaka nga na mona e empêchaka nga na sala e empêchaka nga na avancer e bando kweya nalobi bando kweya na kombo na Yesu tout esprit à blocage oye bloka pensée ya bana bano ya yo bazalaka mayele subitement mayele sili bakoti na vie ya bosoba vie oyo ezali modèle na yo te vie oyo pona te éducation pesa okomi komilela olobi Nzambo za wapi olobi Nzambo ke wapi non bien aimé na yelelo ko révolter yo kolela te e yanweza loba na Nzambe olobi Nzamba makoki mazanga ndelo kitabanda kosala na vie ya bana nanga blocage nyonso ya esprit e bando kweya na kombo na Yesu Christ dans le nom puissant de Jésus. Nalingi to bondela Yesu bien-aimé. Nalingi to déclarer dans nos paroles oyo avant de continuer. Nalingo ebisa Nzambe lobi Seigneur oyo nyonso nazo déclarer na komona ngo kokokisama na bomoi nanga. Toko déclarer yango 3 fois. Loba na Nzambe lobi Seigneur oyo nyonso nazo déclarer na komona ngo kokokisama na bomoi nanga. 3 fois to bondeli. Seigneur oyo nyonso nazo déclarer na komona ngo kokokisama na bomoi nanga. 2 Seigneur oyo nyonso nazo déclarer na komona ngo kokokisama na bomoi nanga. 3 Seigneur oyo nyonso nazo déclarer na komona ngo kokokisama na bomoi nanga. Amen. Alléluia. Nalingi to bondela Nzambe nalingo ebisa na Nzambe lobi Seigneur Loba na Nzambe lobi Seigneur nalingi na prier contre tout avortement satanique.
Avortement satanique ezali nini? Ezali tango oyo zalaka na okomaka na point ya kozwa eloko oyo zela bandakala. Subitement eloko wana perdre yango. Namona mwana mwasi ko mene vie ya pureté. Namoni mwana mwasi ko mene vie ya chasteté. Ko mene vie ya bonzambe. Ce n'est que tango akomi na porte. Alors kalobi siko na lingi na zwa eloko na zela bandakala. Avortement eloko wana salami. Mwana mobali a voyagé abandonné ye. Akei ko bala kaka camarade intime na ye. Non. L'ennemi, le diable est un menteur. Nalingo ebi sanzambe boué. Nalba nzambo lobi avortement satanique nyonso. Oyo esala makana vi na ngai. Oyo tobenga yango ba erreur répétitive. E yaka na ngonga moko. Oyo motema na yo. Oyo pensée na yo. Oyo nzoto na yo. Ezali préparé lobi. Ah, enfin, nazui yango. C'est alors qu'avortement est salamaka. Nalingo ba robondi la nzambe siko. Nobana nzambe lobi Seigneur Dieu de gloire. Na reconnaître na vie na ngai ke na biloko ya lolenge boyi salama. Peut-être que lobi na compris na kate. Mais lelo pesinga makoki ya ko comprendre que zalaki ba avortement moko satanique. Oyo ennemi a placaki na kati na vie na nga. Po ete ame ma vie à stress. Ame ma vie à tourment. Puisque tango za ko rater eloko oyo zolinga. Tango zali ko zoate oyo za nango posa. La Bible dit une chose. Un désir non accompli rend le cœur malade. Ça veut dire tango zo zela. Et que zo yate. E bandi ko bota frustration. Frustration zo mata. Frustration zo mata. Juro komona moningo ya yo azui. Sans que yo moko yeba. Motema mabe bandi ko kola. E bandi ko bota kati na yo. C'est ça le plan de l'ennemi. Non, nalingi o pambola nzambe. Nzambe oya bomoi. A faire comprendre yo makambo yo. Nalingi o bonde la nzambe. Loba Seigneur. Tout esprit avortement satanique. Avortement nyonso maléfique. Na bomoi nange banda ko kata na ngonga oyo. Na kombo na Yesu. Ndeto bondeli. Éternel Dieu de gloire, Dieu de paix, nabandiko telema Dieu d'amour, nabandiko telema contre tout esprit, nalobi avortement nyonso diabolique, o esalama na bomo inanga Seigneur, alors que tango nazala ki na classe Seigneur, na se dona ki la peine nalobi, en fin de compte classe ango ezosi là, Seigneur subitement, incident mokweye, incident mokwe botami, classe katani, namoni mwana mwasi oyo azalaki kotanga yaya alobi bomoi nanga na kokende mosika kaka na 6e année Seigneur kaka tangu papa alobi osali fierté nanga namoni soko silisi classe ozozwa kadobo esongolo. C'est alors que mwana mwasi obati ezemi. Non, ça ce sont les œuvres de l'ennemi. Nalobi avortement nyonso maléfique, nalobi avortement nyonso mystique. Oyo diable atiaka kaka na ngonga oyo esengela ki ozo ya motuya aya ko surprendre yo dans les noms puissants de Jésus. Je m'excuse. Naliki bonda Dieu de gloire, Dieu de paix, na eko tombola bon nzambe na yo, na eko élever yo le Dieu capable, na eko tombola yo nzamba makoki mazanga ndelo, éternel Dieu d'amour, na lobi avortement nyonso mystique. Avortement nyonso satanique. Oyo diable a placé na corps, âme, esprit nanga. A placé na kati ya bomo ya bandeko nanga. A déposé yango na kati ya makila nanga. Poete na ngonga oyo nga moko kolo nzoto na zoyeba te. Et surprendre ngai pe le lisanga. E boti sa désespoir na motema nanga. E koti sa souci na motema nanga. E mati sa stress na kati na bomo inanga. Nalobi na kombo na Yesu Kristo. Nabandi ko brise yango na tongo ya lelo. Nabandi ko kata yango na tongo ya lelo. Dans les noms puissants de Jésus-Christ de Nazareth. Le Dieu de gloire, le Dieu de paix. Zamba makoki mazangandelo. Dans les noms puissants de Jésus-Christ de Nazareth. Nalingi tombonde la siko. Siko prière mbalo toko sala prière kaka sur bana. Mutu nyonso wazana bana na ye na ndaku. Soki osalaka prière na bana na lingo simba bango. Soki ozana bana na ote na lingo simba kaka libumu na yo. Puisque ezana bana moko quelque part. Oyo na ngonga oyo ezali volonté ya Nzambe.
bana wana bakokokisama bana wana bakoya na lingi to bando déclarer na lingi obondela oyo bisa nzambe boye na kati ya losambo na loba na nzambe lobi nzambe na bandi ko consacrer fruit ya libumu na nga nyonso na maboko na yo na lingi ete bana oyo bakobima na libumu soki basema bimo lobi bana oyo babima na libumu oyo bayeba kaka yo lokola nzambe moko pe ya bomoi na kombo na Yesu Kristo nde tobondeli. Éternel Dieu de gloire, Dieu de paix, papa na ekosala losambo o natina na bana na ngai, na ekosala na tina ya bana nyonso ya église na nga, na ekosala na tina ya libana oyo ya liba voisin na nga, Dieu de gloire, na lobi bana oyo nyonso babima kati na nga nzambe, bana nyonso bauta kati na ngai nzambe, bayeba yo yaya, bato sayo nkolo, olobi na makomi na yo, olobi lakisa mwana nzela nzambe, po ete tango akokola, ako se détourner na yango te, dans le nom puissant de Jésus. Seigneur na eko bondela yaya, na kombo na Yesu. Le nom de Jésus. Oh Dieu de gloire, Dieu de paix, papa na ngai, na ekotika libota na nga, bana nyonso oyanga nzambe, bana na nga bayeba yo, bana na nga bayeba yo, bana na nga balanda yo, yo nde zala modèle na bango, yo nde zala exemple na bango, yo nde zala support na bango, yo nde zala secours na bango yaya, dans le nom de Jésus. Zamba bikamwa nzamba malunga, le Dieu capable, le Dieu puissant yaya, zambe bandana yoko sala, na kati ya via banananga, bandana yoko sala, na via mama nanga, Dieu d'amour, bandana yoko sala, na via bakoko nanga, Seigneur, bandana yoko sala, libota nanga yeba yo, libota nanga yepona yo, libota nanga yelanda yo, yondo zala modèle na biso, yondo zala secours na biso, yondo zala support, dans le nom de Jésus, na pambolio nzamba makoki, na pambolio le Dieu capable, na pambolio le Dieu puissant, na kombo na Yesu, dans le nom puissant de Jésus-Christ. Na lingi to bonde na sikoyo, pour na séminaire na biso. Toyoki lelo na makambu oyo, moto azwaki opportunité te ya koya, bien aimé na ko benga yo, ozwa, o manifester volonté wana, oya kozwa eloko moko. Okotuna ngai certainement nabi, omoni eloko nini diable asali. Diable a créé makambu oyo ya corona oyo. Aye kozwa ko corrompre pensée ya batu. Batu bakomi na makanisi ya komi lobela kati na bango. Tina nini yango na kokende église, pour ceux qui na vandi na internet na zo landango. Ha! Bien aimé, il y a une différence. Il y a une différence entre moto azane sika na moto salango par voie internet. Ce qui connexion katani okolobani, c'est ce que l'ennemi a réussi à faire. Et comme il est difficile na bana na nzambe, azwa courage ya kolongwa ndaku na yepo ya église. Poazomi lobela lobi atako na ke na ngate. Bazali obligé ba tiango en ligne na kolandango en ligne. Na lingi to bonde la siko na lingo ebisa nzambo lobi Seigneur. Lobana nzambo lobi Seigneur na bandi kotika séminaire o na maboko na yo. Yo zala le seul maître du début à la fin. Lobana nzambe loba nzambe il azala initiateur, azala directeur, azala protecteur, azala maître ya cérémonie, ya séminaire auto sala ya 3 jours et que deuxième journée à l'élo et kumba mapekaka na makoki na ye dans le nom puissant de Jésus-Christ ndeto bondeli. Éternel Dieu de gloire, Dieu de paix, Nzamba makoki mazangandelo, papa na ekotika séminaire au deuxième jour na maboko na yo, yondo zalaki nzambe ya de début, tobenga kayo l'alpha éternel Dieu de gloire, na lingi pozala omega Dieu d'amour. Deuxième journée où alléluia Seigneur, et kambama na makasi na yo, et kambama na volonté na yo, et kambama na force na yo. Tala nengo za ko apprendre biso Seigneur, oza ko faire comprendre biso biloko to eba kite. Non Seigneur, ezaka kayondo koki ko enseigner batu lolengo yo. C'est pourquoi tu as dit dans ta parole, le Saint-Esprit vous enseignera. Nzambe banda ko enseigner peuple na yo. Ndeko ya vandi na ndako Seigneur, à cause ya corruption ya pensée, o diable za ko souffler na mwato
na ye ayebisa ya lobake mon frère okoki kolanda ngo po vandi na yo na ndako nzambe yo nde touche mitema na bango touche mitema na bango. Comment est-il possible Seigneur mwana mwasi aza na problème ya kobota alingi koya vers yo te mwana mwasi aza na problème ya santé alingi na ye kobondela te mwana mobali azali visiter na ba esprit alingi na ye koya vers yo te mazomilela na kati na ye azoganga azoloba nzambo za wapi alobi nzambo za wapi éternel tala ironie du sort dans le nom puissant de Jésus nzambe banda ko toucher mitema ya ba o bazali faible Seigneur yo pesa bango makasi makasi ya koluka elongi na yo makasi ya kopusa na pele na yo makasi ya koeleve yo koleka dans le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Dans le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Dans le nom de Jésus. Nalingi to bonde la sikoyo pona lingomba. Oyebi tangu ba séminaire ya lolenge o esalamaka. Bitumba yaka na ba kote nyonso. Diable zane soki zane loko moko tiaka diable mal à l'aise. Ezali tangu azomona bana na nzambe kosanga na esika moko. Pona koluka kotombo la gloire ya nzambe. La Bible dit là où 2 ou 3 sont réunis en son nom, dans na kombo ya nzambe. Makamu isekokisamaka. Loba na nzambe lobi Seigneur, moto nyonso oya ko se retrouver na kati na esika wana. Nzambe na volonté na ye, a se souvenir na ye. Nzambe nda yebi posa ya motema ya moto na moko na moko. Loba na nzambe lobi Seigneur, kaka na kapasité na makasi ozopesa nga pona longwa ndaku oyanga na koma tina église ete na tombola bonzambe na yo. Nzambe kanisa nga pe libota na ngai na kombo na Yesu nde tobondeli. Éternel Dieu de gloire, Dieu de paix, papa nzamba bikamwa na ekotika ndeko nyonso to a se déplacer ki na journée ya lelo o atika ki ndaku na ye atika ki TV na ye atika ki libota na ye po etami lobeli na kati na motema na ye eza kaka na nzela na yo nde libiki ezali eza kaka na nzela na yo nde makasi ezali. Seigneur, souviens-toi nzambe kanisa libota oyo kanisa mwasi oyo kanisa mobali oyo kanisa frère oyo oya yena mokolo alelo oya koyape na journée alelo akoyape na mokolo a dimanche. Nzambe, souviens-toi ozali nzambe oyo Dieu de gloire olobi réveille ma mémoire. Nzambe na bandi ko réveiller mémoire na yo kaka ndenge Ezekia sasalaki nzambe. Souviens-toi Dieu d'amour kanisa bana na yo baposa ya mitema na bango nzambe yo nde kokisa. Dans le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Nakobonde la poto clôturée. Dieu d'amour, Dieu de paix. Naeko tombola yo poza nzambe ozali kolo ya banzambe nyonso. Bato mokili bakoloba me oya yo nde ezalaka na motuya. Soki tobengaka bato mokili banzambe ya lelo bakufa bakenda meza kaka nzambe wa lolenge ya yo ndoza na bomoi. Oya bimisa biso pendant que bazalaki koseka biso. Oya lokota biso na kati na poussière. Tangu vide ezalaki na kati na biso. Oya pesa biso identité ya sika. Ezali yo. Toyeko pambola yo pona nyonso yo sali na journée ya lelo pendant séminaire. Toyeko pambola yo na makasi yo tie na kati na serviteur na yo. Olobi na makomi na yo Seigneur ozali visionnaire nzambe yondo pesa kavi kaka ndenge opesi vision nzambe na bikamwa provision pe ute pai na yo pambola ndeko nyonso oyo peu importe sika oyazali oyo azwi temps na ye nzamba vanda devant écran po eta bondela yo pambola mwana mwasi oyo nyonso yo yebi posa ya motema na ye oyo azolela lobi Seigneur, souviens-toi kaka ndengo okanisaki fu ya Gadara Seigneur de gloire oyo azalaki koganga na motema na lobi ye paza mwana Abraham kanisa mwana mwasi oyo azoluka mwana kanisa ndeko oyo Seigneur azoluka mukanda kanisa ndeko oyo na maladi na nzoto kolo eza kaka yondo na makoki ya kogerir kanisa libota na yo mobimba dans le nom qui est au-dessus de tout le nom, dans le nom de Jésus-Christ ndeto bondeli petolobi. Merci Seigneur Jésus-Christ. Amen. Amen. Nakopesa avant bokata s'il vous plaît, nakopesa kaka nini lo to ali na deuxième journée na biso ndenge bobi to ali na séminaire il y a 3 jours. Journée à l'élo, nako commenter te soko zwa ki temps ya kolandango te nako pousser yo obanda kolandango
avant oya na journée ya lelo. Et lelo toali na deuxième journée na biso. Tozo banda parti il y a 16h jusqu'au moins 19h30. Et lobi sa dimanche et la journée na biso ya suka. Nzambe ya makoki mazanga ndelo. Oya pesi yo makasi yo kota na prière ya lelo. Akanisa yo. Akanisa pe libota na yo. Ezalaki yabino, frère Daniel, dans le nom puissant de Jésus-Christ, Nzambe alola apambo labino. Au revoir, bye.